Bandeko babolingo mbote na bino baibo misana kulanda chaîne na biso ya www.zoomelmail.com. Lelo tuzali na sengo pona ko présenter bino ba émission na bino obo misana kuzela. Ngai papa Roger Babo lelo na ko présenter bino ba émission obo misana kuzela mokolo na mokolo pona ko telisa na bana ya Congo eloko nini oyo bombeli ba. Zalilo Kosu na jui responsabilité mon nene na chaîne ya www.zoomelmail.com pour na kotali sa na ba pepe congolais vérité tombo solo o nini estegeli na biso bana ya mbonga to yeba esika oyo bato bazali ko kangela bato misu to bazali ko logi ko yebi sa bato ba makambo oyo ezali ndenge wana te ebongi malamu ete biso bato ya Zoomelmail to tombo la mongongo peto lo bato la kisabango bo solo po ete mboka na biso ekende liboso po ete ba pepe congolais ba yeba et l'on connaît ton bonico sala pointe nyonso tout et zalika gapona le kumu ya mboka na biso pointe et zali esengo mingi pona kotangu sa bosolo na kati na biso ba diaspora congolaise oyo tozali libanda ya mboka tatangu oyo bozala kaka bisika bozali nde bokulanda basango ya www.zoomelmail.com. Bandeko babolingo mbote na bino baebo mesana kolanda radio Zoomel 1000. Bandeko babolingo lelo tozali na sengo mingi pona ko presenter bino ba emission na bino obo mesana kolanda mokolo na mokolo. Lelo tokolobela bino nini bandeko? Lelo tokotalisa bino banani oyo bazali lelo na susi ya mboka oyo bakoki kotombola mongongo pe baloba. Pe banani oyo lelo bakoki koloba mwa liloba pona ba femme violée kuna na ese. Pe banani oyo lelo bakoki kotalisa na mokili ete bango nde bazali na susi ya ba femme violée kuna na ese. Pe bato oyo bazalaki atake na ba bandi to ba repel oyo bazali kokota tango nyonso kote ya ese. Na yango tozali koloba ete emisyon ya lelo tobongiseli bino mpona kolakisa bino tout d'abord bato oyo bazali na susi ya mboka, bato oyo bazali na susi ya peuple congolais, pe bato oyo balingi kosala mwa quelque chose na mboka. Bandeko babolingo, ebi ete kozala na susi mpona mboka elingi koloba te kosala makelele liboso ya bato pe kolata bateni ya basokoto ya basoda pe koganga na ba parlophone pona kolakisa ete yo nde ozali na susi ya Congo. Okoki kolata na yo sokoto ya basoda, okoki kozwa parlophone pona koganga, pe okoki kolakisa na mokili yo nde ozali na susi. Me ntango mosusu susi na yo wana ezali nde pona ba intérêt na yo personnel. Ou bien tango mosusu ozalaka na papa na yo na tango ya mobuta azalaki kookipe poste moko po e sikoyo ndenge bopakata bozalia na poto bino bana bokomi kolite po ete susi ya papa na bino ndenge pe botika babie na bino yango ne ekotisi bino na kati ya kirebelion pe bokomi koloba pe kokosa makambo. Bandeko babolingo, ngai nakoyebisa bino eloko moko. Kozala na susi ya ba femme violée elingi koloba te il faut kosalaka ba makelele leur nyonso ezala bato bazali na moma ya ko se reposer koterajaka bato kosala makelele. Maintenant pe tozali kotala ete bolobi ete bino nde bozali kosala susi bozali koganga po ete ba mokili eyoka bino. Me ndeko yo aussi omona bandeko tozwa nanu logique des choses. Bolanda nando emisio na bokebi nyonso tuboyoka malamu bandeko. Bino bosi bomona par exemple moto azali kokufa nzala, tango moto azali kokufa nzala yo ndeko mosusu oye ozali na liboke ya mbongo na poche pe na ndako na yo ozali na bozwi ozali na biloko nyonso basaki ya fufu basaki ya madesu. Alors sikoyo ndeko na ya libota azali kokufa nzala bayeba ebi sio balobi ah mais yo vandi ya ndeko na kuna azali ata na eloko ya kolia ata sali 3 jours azolia te yo lie koloba ete na porter na nous secours na ndeko na meno
okomi kokima pona koganga bato libanda pona koyebisa bango ete bosunga ndeko na ngai, ndeko na ngai asali 3 jours aza kolia te, ndeko na ngai azangi eloko kolia. Mais de l'autre côté yo zali na mbongo na poche na ndako na yo basaki ya fufu ezali etondi. Est-ce que bato bakomona yo zali na ozali normal? Bato bakomona yo zali normal te, mais ozali moto oyo olingi ko utiliser bato tango ozali koganga bongo lokolo ozali moto oyo olingi ko pesa mbongo ozana ngote seke ozali moto oyo okabaka te, ozali moto oyo olingi ozali na esprit moko ya kosala penza ekonomi na ndenge ete ondenge balobaka ete maboko makasi. Pe ozali moto moko tango ozali kobima wana mpona koloba ete bosunga ndeko na ngambo nazwa sur bateau bakozwa mbongo bakopesa pesa yo. Tango yo kozwa mbongo wana soki mpo ozali motema ya mabe ya mabe ndeko na yo akomona mpe eloko to kozwa yango oke opesi yango otye yango na ekonomi bakisi yango na kati ya mbongo na wana ekonomi na yo. Yo zwi tanga mwa ba miyeti moko ke opesi ndeko na yolo bitala na ye kotala yo mwa biloko na memeli yo. Nde ba biloko ba opozan kongole ba zali kosala. Ba ndeko. Depi kala to yebisa garbino ete bato oyo ba zali kolia ba mbongo na kombo ya ba famu viole. Me ata ba nivakini ya pamba. Ata ba do ya pamba ya bilamba ba tinda kate. Kaka kokosa bato ba ndeko. Nazako yebisa bino ya solo ba ndeko. Apare kwa liye bambongo ya bato na ndenge ya kusakanate. Radye na bango ya buka lukuta. Tango nye sotu bato bazali kopesa bando na kombo ya bafamu viole. Me, bambongo wana ezali kokoma na destination te. Bazali ko itilize yango, bazali ko zwa yango neti. Esengo na bango, mendiko. Balia ka mbongo ya mwasi ya pasi te. Mwasi wa zali na pasi soki aleleli nzambe nzambe ya ko intervenir mbango. Ya kwa ite makambo na bino pe zali ko marche te. Me bandeko bako lingo. Bota la ndeko mwasi moko ala kisi ete azali na bolingo. Ata ndeko mwasi na lelo tombo lingo ngongo alo pili kambo pona ba femme viole. Tokolo ba ete tala moto azali na susi ya ba femme viole penza mama oyo. Ndeko mwasi oyo na kombo ya Odiane Lokako na nzela ya ONG na ye na kombo ya Elkos azwaki avion pe na bado na ye akeiti ko represente ONG na ye liboso ya ba mama oyo bazalaki viole na ba enfant abandonné akei kotala bango asali mwa geste ya moke bandeko soki kutu tozali komona bato oyo bazali ko gagner vie na bango kaka na ndenge ya koluka na mayelo nzamba pesi bango na nzela ya ba ONG. Mwa moke oyo bato bazali ko pesa bango na ONG pe bazali ko sala ba don. E bango bino ba opposant kongolo bolo ba tango nyoso pona ba pepe bande ko nazali ko yisa bino ya solo. Depi ba makambo ya ba femme viole e banda opposant kongolais moko te oyo azali ko sala lit na ina libanda to suite moni yake ko tala ba mama wana. Jamais. Le basso qui va colinga ba kende mikolo po ba moni te radio zumel mile komi kolopela yango mingi e ko sala bango soni bandeko. Ngwanda kutu na parlons pas. Ye kutu aza spécialiste aza ko lia kaka ba mboko ya ba mama wana. Pona ye komi on dirait chance moko boye. Lokola mesana na moyibi ki moyibi ya kala. Ye te kutu aza liko mona yango lokola chance. Ngwanda le terminator. Jamais alingi ko koma meme pa ya ba mama na ata ko zwa mbongo. Kope sa meme na we nje mongo ba luba ete. Apare ko mote tinda ki mbongo elo kote. Me azali ko liya mbongo. Apare ko azali ko liya mbongo na kombo ya ba femme viole. Ko zwa nga ba foto ya ba mama wana. Ko chenga na ba site na bango ya ba page. Bato bazali ko pesa nga ba don. Bango bazali ko liya yango. Wana niyo so tu boye ba ete. Ezali malediction ya generation ya generation. Meme bana na bino ba kope yango. Pe. Toye ko tala lisusu lider mosusu. Mama land. To mona ki ndenge basali ba marche apona ko loba makambo ba femme viole. Me bo to tika liko mona te sika meme mama land wa zwi avion na ye. A sombi tike na ye avion. A lobi ete a kei kuna na est. Po ete a zongi siko na Congo. A zana problem te. A zongi na Congo. Me ba femme viole yana. A kei kota la pe bango te. Toye ko zwa exemple. Ya lider na bino mbo benga ka swan diza Moïse. Papa Etienne Tshisekedi.
Totika liko mwana kutute papa nche jisege de sika siya longoli makolo pa kene kotela ne fiske ba mama wana. Ye moto azali koloba ete azali Moïse, liberateur pona ba peple, yende alingi kope sa solution ya ba peple bandeko. Makambo ya ba femme violée banda depuis 2001. Bato ba banda koloba, telo bakutu avant, bato ba banda koloba, koloba, koloba. To mwana te sika ya bujate. Avant d'aller dans le silence, il n'y a pas de temps. Quand je suis mis prêt pour ma campagne d'élection, je suis mis prêt pour ma télémiale. Je suis mis prêt pour ma mère, ma femme, ma fille, ma fille, ma fille, ma fille. Je suis mis prêt pour ma intérêt personnel. Je suis mis prêt pour les États-Unis, je suis mis prêt pour secrétaire d'État à ONU pour me couper dans la banque sur la Colombie. Je suis élection pour les gens. Mais, tant que je suis mis prêt pour ma femme violée, je suis mis prêt pour ma est. Est-ce que pour moi, je papa est chez secrétaire de Sali Ataba Mikanda, le bien tenu à avion unique, maintenant que je suis secrétaire d'État, on dit, je pose un kaya, ma femme violée, ma camboise est comme ça, mana est. Pour la Xabino, je suis étudié par opposant Congo, le zombie a été monté dans la moto, je suis allé pour intérêt na ye. Quand je suis allé pour le bête, je suis papa est chez secrétaire, a été bien te bambou la naïe, c'est pour ça, je suis allé pour préparer terrain pour la moua na naïe, Félix Tshisekedi, ou à laisser yé bani nango. Oya koya koloba na zali Moïse ngande na kopesa solution. Oko pesa solution na banane. Pointe malamu bande ko. Lengo bato bazali ko yebate. Na kati ya parti na emo ko ya IDPS. Bo zali ko mona ndenge nini ba désordre ezali. Kesi ya parti ko de se etoboka e komi nini ke Moïse akomi ko kima pona ko singa. Ba congolais ba mabonza ba sunga ye. Mais mutu wana zali le premier ya koya koloba ete yenda ko memela ba peuple congolais solution. Bandeko. Ba meme la gaba to solution soki bazali ko mona ete na makambo mike. Ozali ko sa banine. Bandeko. Ngai na zali ko kamo mama ozali ti siko phénomène ango na zali ko comprendre te na meka ki ko étudier yango me ezali ko lekelanga. Ngai na ko kamo. Potang o motoni so zali ko mona ndenge ba kangi Jean-Pierre Bemba. Kuna na laye pona likambo tele te ba soldat na ye ba kende ki na Centrafrique ba sali ba viol ba nini. Mais papa est chez Tshisekedi. Olie, allo bata, n'a qu'elle est la maman ou bazali violé, bazali n'a pas si kuna na est. Non! A préféré n'a yak en dégota la gaga moto ou yazala qui responsable ou bazala qui ba makambo ou gaga denge bazala qui ba makambo, ba maman ou kuna bazali na est. Mais si kuna na Centrafrique. N'a l'obi et n'a qu'en dépo et jambier ben bazali et mokona qu'elle est consolé. Eh, bandeko! Bino bato bo ezali bato ya mayele, bo etidiaka. Bo etidiaka bo koye ba jeni ni ba politisye ba zalaka nango. Bona ba politisye, ata biso ba peple tozali ko kufaneti ba soso. Problem ezali te me bango ba zalaka na ba circuit na bango, ifo kaka bo yoka. Oye bike ba politisye na, ba zalaka na bo yoka ni na ba circuit na bango. Oye misala ya mabe, oye nandenge ete ata ni peple azali ko nyoko ma bango, ba zali ko kuta na pe ko seka ko mela ba champagne. Mais lelo oyo bandeko tozali ko yebisa bino tosala keba tozali na affaire ne na ba dinosaure tozali na ba affaire na ba Moïse te ba libérateur te tozali na ba affaire na ba dinosaure tozali ko yebisa bino makambo ya solo bo tia ba makambo tozali ko lobela bino pointe le bino bi bo ko loba ete ah mama Rosalie na papa Roger ba loba ki yango Pointe ba makambo to komi komona bandeko e komi kolekela biso bandeko tozali kondimate pe tozali kokamwa komona ndenge nini bandeko mosusu bande bazali kovivre na kati na mboka oyo ezali kolekela pe kokamwisa bandeko tokolakisa bino sikoyo moto azali na susi ya ba femme viole. Pointe bato bazali na souci ya ba femme violée. Bazali kosala ba acte mais na silence ba lobaka te pe ba ganga kate. Mais ba oyo bazali bato bazali ko lier ba mbongo na kombo ya ba femme violée ana ba onde moto bazali ko bima pe ko ganga ko loba n'importe quoi. Kosala ba bozoba alors que bazali ko yeba te ke bango nde kutu moto bato bazali ko pesa ba mbongo na bakati na ba radio na bango bazali ko zoba mbongo na pe bazali ko lier. Bande koto zala mayele. Yamwana na tango to kolakisa bino mama Odiane Lokako oya lakisi bolingo na ye akeiti akomi liboso ya epai ya ba mama na pe amemi mwa mokeo ONG na ye na kombo ya Elkos epesaki po ete yake ndekotikela bango bandeko ba mama wana ko
Ata ou memeli bangwe loko ya moke, men presence ya moto epayi na bango, ezali nécessaire. Ezali nécessaire. Bata mosusu lokola batango mosusu ba papa Etienne Tshisekedi, soki bazwi likanisi lelo bangi ne kotala ba mama wana, bakei kotala ba mama wana na kati na bolingo na bango, kasi na ba intérêt ya ba élection na bango. Parce que, ba mama wana bazalaki bato moko, il fallait bakende kotala bango kutu avant. Mais les gens qui papa dit de seconde azu likanisi ki ndekuna ba mama ngai na ko ebisa ko pona ba mama na soki ba moni penza un politicien ya boyaye pona ba election ba mama na ku duba accepté te wale zali ne tazali pocho la bango ba de consequence de kotala mwana ya mboka ya solo ndeko mwasi na kombo ya Odian Lokako oya kende ki tikuna na ese akai ko sala geste ya kitoko bandeko vraiment nzambe akumisa mapwete. Bato mosusu balingi Congo pe balingi ba peuple mais ba mosusu bazali ko yena kombo ya ba peuple nzoka bolingo ezalite bazali ko lukande ba intérêt na bango na tango na kosenga na papa botamba kuna na régie tiela biso ba bilili s'il vous plaît pe motema na ye yenani Odian Lokako président ya ONG Elcos oyo auti mobembo monene na parti est ya République démocratique du Congo mingi na mboka Goma kosunga ba mama na ba fille mère pote ONG na yeso kipaka na encadrement ya ba mama pour en colité na makambo etali sida na ba violence faite à la femme na kokita na ye atambwaki na ba territoire ya ndenge na ndenge ya Goma. Et si kanyo sa zayaki ko leka, zayaki ko pesa ba don, po na ko sunga kaka ba fi mer na ba mama oyo, ba kufla mi bali pe ba misusu, ba zayaki viole, na ba ger oyo ute yiko zana ba parti wana. E zayaki pe li susu okazo po na ye na kadra vakans, ko asiste na koloni de vakans, ya parlement ya bana, astika ki pe ba biloko po na ko sunga bana wana kase loko sa ki e pasi ko tala eta o e singa ki bana ba vande la wana konyi de vakans amona ki ba sale zala ki ma be akenda ki azonga ki de jour apre po na ko pe sa bango do ya ba siman na ba planche o e singa ki ko sale la yango ba bon na complexe scolaire Théophile kuna pe na Goma toujou atika ki ba don tuke sika nyoso o Odian Lokako za ki ko tambola ba mama bazaki ko sepela to lingi mama Odian asali sabiso bana wana batanga pona kusukisa mobembe na na parti est ya République démocratique du Congo na mboka Bugaga kuna pe apesa ki do e pe ba personne na 3e age to pe ba koko po toujours ko kaba na ko salisa ezalaka do ya Odian Lokako ambassadrice de la paix mobimba. Bandeko babolingo bino moko bouti komo na ndenge nini ndeko mwasi na kombo ya Odian Lokako oyo azali na kati ya ONG Elcos oyo akendeki kopesa mwa moke ONG monana kina yango pona ba femme viole pe bana oyo bazali ba delese kuna na este bandeko wana nde ezali kolakisa bolingo ya solo. Bolingo ezali kanga te bandeko, ozali koganga, koganga, me ozwi numero ya konti na yo otie na liboso ya site na yo ya radio. Bato bazali ko pesa bambongo ozali ko zo bambongo wana ozali ko lia wana nde bandeko tozali ko yebisa bino bato ya bwende bazali kutu pli dangere ke bato ya bazali ko sala ba mama wana mabe parce que tango ba mama na bazali na pasi yomo tozali ko ganga liboso ya mokili eh bosunga ba mama bosunga ba mama. Bato bazali ko pesa mbongo na kati na oye na kati na konti numero ya konti ya radio na yo oyo tia ozali ko zwa yango bozali ko zwa ko lia yango bato ebele balobi ete soko tali bato ya Paris ko bazalaka na Belgique kuna na esika bambongo nyonso tu ya bakotisation na bango ekomelaka balobi ete okomona mituka batambolaka na yango ya kitoko baza kosala tapage na mbongo ya bafemme viole quelle malchance bino bokanisi bato ya boye bakomona nzela ata bana na bango bazali kaka na botutu ya botutu ya botutu ezali ya génération en génération. Kolie ba mbongo na kombo ya ba femme viole zali pasi pe mawa. Bande ko ba bolingo. Oye lingi mboka. Misala na efe moni sama. Misala eko moni sama kaka po na malobate. Misala eko moni sama pe na ba geste bande ko. Takotali sabino sikoyo. Botala ndenge nini bato bazali na susi ya mboka Kongo. Oye bazali ko pesa implis. Tandeske bato bazali ko kosa biso. Bazali kokosa bato anapoto, ete ndenge zali wana, bo wia to bunda po ite, soki to komi kuna,
toko pesa bino vi meyer pe bana bago banda ko kende kela si san ke ba futa minerval pe bogo banda ko lia 3 fois par jour pe ba courant bogo banda ko futa te ba makambo ndenge na ndenge baza ko pesa ba promesse oyo ba ebi meme ba ko sala yango te po ete tango zali kotala bilongi ona kaka bato wana nde boto ba futisanga biso ba courant pendant 32 ans pe biso to futanga ba minerval pe bana na biso ba futanga ba minerval kuna na Congo pendant 32 ans. Alors, ba histoire bazali ko memela biso. O ezali ba histoire ya bozoba ya ko lalisa. Il faut zalaka ka moto vivant ki epoke ya 32 ans de pa ondimela bato ya ndenge boye. Ezali pasi mingi pe mawa. Na kosenga na papa botamba, achila biso ba bilili, totala ndenge nini bato. Oyo, ba lingi mboka, oyo bazali ko pesa implis po na mboka, me bato wana, bazali ko sala makelele te, ndenge bato oyo bazali awa bazali koloba ete tolingi mboka tolingi to libere mboka bazali kosala makelele me ozali komona kanga ete bato moko bazali koluka mwaye bazonga na mboka po ba rekipere babiloko na bango babiloko babondolanga bapeple kongole lelo leta azongiseli bakolo na yango bango bazali kanga na baide ya mabe bazonga na kongo po bakende kobotola lisusu bato na babiloko na bango deja ki diktature na bango ese bandi awa konie kola bato kokangela bato ba mitif nde bato ya boende bo bi ete bako changer Congo na bozoba nyoso pasi ya poto ndenge si ebeti bango bazali kokoka te bomoni bandeko tango mobutu apesaki embargo na ba opposant mosusu awa na poto bwebi te na tango ya mobutu eza na ba opposant mosusu bandeko bavandaka na poto bantikalaka mpe konyeta Congo de ti tango mobutu ayi kopakata nde fami na bango bakiti na Congo baumela. Mais tala siko bango bata deuxième république ba ebaka teke o baba ndeko sala ezalaka torture. Mais tala siko bango bata deuxième république Mobutu apakati ba ye na poto basalikanga soki 10 ans pamba. Tala ndenge bakomi kolela lela. Ah poto za mboka na biso te mikaka bakomi kolela bazali kokoka te. E bango bato bino bopesa Mobutu apesaka embargo. Oye bakoka ye kokunyeta ta Zaire te a l'époque. Bomoni bapasi ope bango bamonaki. Yangala tolobi botika komi tungisa. Bon vanda nanu awa poete tana bino ya kokende na Congo e kokin nanu te poete bozali bambuma mabe na tango Joseph Kabila na gouvernement na ye bazali kopesa notion ya malamu na bakongole botika nanu enseignement o ezali na Congo bazali kopesa poete bato ba changer na ba mentalite e kota nanu na mitu ya bato tolingi te bozonga lisusu po bo bebisa lisusu ba mentalite ya bato wana poete bosu bo bebisa ki yango lelo oyo Joseph Kabila na gouvernement na ye bazali na mosala makasi po na kolinga ko kotisa bato wana mentalite ya malamu kolongola o nyonso ya kala ya koboka yango na tolobi po na bino bovanda nanu na poto wae bovanda nanu tozali na besoin na bino te na Congo pardon penza po ete na ndenge ya badesordre tomonaka na babozobo bosalaka awa bokokende kobebisela biso mboka tolingi le rais azala nanu kuna mpe ndenge ezali wana tozali koyebisa bino ete botika nanu badistraction na bino babozoba na bino tosili tolembi na ntango wana kosenga na papa botamba tila biso babilili bomona ndenge nini bato balingi mboka bato oyo balingi ete mboka na biso ekende liboso mpe bazali kopesa epice mpona mboka botala ba evre na bango ba image s'il vous plaît. Kodefendre pe kopesa valeur na mama ya République démocratique du Congo yango ezali komba ya mama Colette Bauni présidente ya ONG la voix des femmes mokolo ya lelo akitaki na badiadingi mpona koteya ba mama pote batikala nsima te bayeba komi prendre en charge surtout bayeba kosalaka misala ndenge na ndenge pe bayeba ke mama azali suzo mute kasi azali mutu oyo akoki kosala mpona développement ya mboka makambo ebele esalama na mokili bamama nde basali yango ayaki maboko pamba te biloko ndenge na ndenge mpona kosoutenir bamama koapuye bamama mpe kosepelisa bamama ya kabadia dingi alongwe wana directement na délégation na ye mpe bandeko nyonso ya voix de femme ONG oyo ezali kosunga bamama mikolo oyo bakiti na kaluka esika nini akutanaki na bamama veuve na bajeune fille mare mpe bato ndenge na ndenge mpo ete ateya bango mpe aexplike bango makambo ndenge na ndenge ba oyo babenefisiaki na badon na ye moko mama Colette Bauni basolaki na mikolo lingala fasile mpona koloba boye
Tosepeli mingi nenge mama koleta ayekotala biso bazevi na banzete oyo bazali na biso a kontine koya kotala kabiso kote asunga biso tuzaka na bato ya kotala biso te batso ezali keza elo moko ekokontinue kozala baproje ya kokomolisa bacentre de reintegration bango nyonso koede bango esengeka kopesa bango teme kolakisa bango nini bakoluka na vi mpo balesa bana Bondi Melanga, awa présidente ya ONG Voix des femmes Colette Bauni, azali kosala ba action boye po na ba mama, ezali nde atelemela oyo nyonso akoki kokitisa lokumu ya mama, to oyo nyonso bakoki kokanga ye azali ko néglige mwana mwasi, surtout makambo ya ba violence sexuelle. Préoccupation na ye, ezali te mwasi en tant que mama, pe ba fille mère, baye ba ko retrouver ba droit na bango ponyonso ezala kitoko mama Colette Bauni mama Boboto buye ndeza laka kongole pe linga kaboye pote mboka na biso ekende liboso ba mama nyonso pe bazala sima na yo po koma o ezali ko mene ezali juste terrible. Alliance sino-congolaise et longona fondation Joli Kenda Oyo, madame Joli Kenda Kumelaka avec un pacte na idéologie. Pour na koye ba don o ba pese ki na bande kwa paka juma nenge koma ki, ye moko mama Joli Kenda akite ki na terrain na paka juma. Pour na kote la makamounyo sone zali kole ka kote kuna, avec un pacte na idéologie mama Oyo na motema bolingwa za kanango, malgré musika, malgré psalité, potopoto akipakite, talata nga zokota na mapangu ya paka juma ba yambie ne sengo ya kosakana te, madame Joli Kenda baneko tambola na ba mambre ya biyo na ye, na bandekwa ba shinobo zali komona. Loko la zali moto alobaka na malobata kenda na baksyon, apesi envelope na biloko mususu, pona e servir bandekwa ba kontinue toujou kozala malamu. Batuna biso na lobito ya suskota la bino pour la seconde fois. Ezali pa, pona eloko ya pamba te, pona ko annonce bino une seconde nouvelle. La seconde nouvelle est Zali Nini. On a connu Sabino que maman a fondé la fondation. Fondation Wana Kombo na yango Joli Kenya. Bobo Sanate, Mokolo le 27 février au Zali Koya et Kozala Bongo sortie officielle ya fondation Joli Kenda avec un pacte na idéologie. Maman Joli Kenda zo konzo toujours ko sungaba na Congo, pe ko sala ba don ya ndenge na ndenge. Machi pona zo konzo toujours ko beta ma très très bien. Ya ça. Chikapa bayoke laka yeyo pegi sene mputu mokonzi ya les amis du peuple lokola zalaka mwana ya kimbwala ya solo akendaki kopesa don ya plus de 700 mètres ya câble na ba quartier lokola Don Bosco kimbwala malweka na chikapa oyo ya komini ya Ngalema pote population ya kotoyo bazaki ko souffrir na molili na ninga ya kosakana te na kokitana ye na Don Bosco chikapa na malweka zela nzela pegiso ne mputu ndenge bana ya malweka babengaki soso pembe azalaki kotelema mpona kosolola na population apres kopesa don ya plus de 700 mètres ya câble ya courant na bakartier misatu oyo pegiso ne mputu soso pembe asololaki boyena population est mobimba. Bokeba, na bato ba banda na biso te. Soki baye, boye ba to tu na bango. Tuna ye mama, papa, oye to boite. Mio banda ka, wapi. Apo ami ba lo tu ni o sala biso. Merci nzamba pamba. Jama, makambu ya boye bana kimbwala Don Bosco na chikapa na komina Ngalema nanu bamona yango te kotoyo mukonzi moko te akomaka kotoyo bato malamu bakanisaka bango te kasi mwana na bango se moko oyo batiela motema pegise ne mputu soso pembe ye chaque fois likambo ezali matanga to assistance ndenge nini azangaka te koya kotya loboko yango na bana nyonso ya malweka kimbwala Don Bosco chikapa balobi bacheli motema po soki akomi molobeli na bango ba solution ebele kozoma nsima na ye ezalaki mabimba. Pour les enfants du Congo ONG Oyo
ezalaka na mikili ya poto mingi mingi na Paris France na 17 bus chemin de Moulin ba 7 ndenge ba bengi yango bango baso kipaka na encadrement ya bana oyo bazali ba désœuvré to bana oyo bazali na pasi pe bazanga ba boti yango na mokolo ya lobby ba kendaki ko sunga bana oyo bazali na pasi pe bakangama na hôpital ya ba maser oyo zaka na Kingasani pona ko futi la bango bambongo ba kipe bana oyo bazali na kati ya ba couveuse batali ba difficulté ezali kuna eseli bango pasi délégation okumba maki epa ya présidente ya ONG oyo Union pour les enfants du Congo madame Annie Bello. Après avoir kosunga bana oyo ya hôpital ya ba masio ya Kingasani délégation inde ba kipe kutu teke ba koiko kota mayanzi ba kitina quartier Badara esika pitola kisaka bino ekole oyo zaki ya bitoko ekole oyo bana bazali kotanga na difficulté moko ya kosakana te ba kei kuna ba memi bango enveloppe mpona basumba batol basumba baseke sima ekole tongama mpona bana bayekola malamu. Association Abiso tomona ki reportage le kaki na TF1 ezala ki na 7 à 8 tomona ki neti bana Congo na biso ndenge bazomona pasi biso pito ba na Congo tomona ki en tout cas il faut to sangana ba mama to sala union to sala quelque chose boto ko kosunga bana ya Congo na biso en tout cas le rôle boso vraiment na sengi na ba mama ya France ba mama boya na association na biso boya na association na biso INPEC to sangana to kosunga bana mboka na biso pasi ezala mboka to sengi na bino vraiment ya solo esengeli ba ONG bolanda exemple ya ONG oyo Union pour les enfants du Congo oyo ezali wana kaka te mpona kolela lela kasi mpe mpona kosunga po bana oyo bakangamaki na hôpital ya bamasio ya Kingasani mpe ekole oyo ezali koforme bana na condition ya mabe na quartier Badara basungamaki lobi ndimelanga ezalaki terrible. Yes, sir. Eina kima be na cité de Luputa na territoire ya Lwilu na province ya Kasai Oriental na cadre ya inauguration ya forage d'eau potable oyo bandeko ya ONG a dire oyo lakisi action pour le développement des infrastructures en milieu rural na présence ya bakondi ebele tomona ki ministre ya développement rural Philippe Okundji gouverneur ya Kasai Oriental Alphonse Ngoika Sandji na ba notable ebele ya Luputa na maloba ya coordonnateur ya ONG a dire Dominique Sowa ye mingi mingi akendaki mpona kosenga na population nyonso ya Luputa bayeba na koprotege mpe kobatela ouvrage oyo basalele bango kitoko kutu mpona koprotege yango malamu atie komite moko oyo babengi na komo ya SIREP bango nde bakobanda kolandela makambo nyonso basala suivi soki pane zomi bayeba ndenge nini ya kobongisa kasi mai oyo bozali komona mpona kolukezala bien entreteni bakonzi ya ONG a dire batie mwa monta moko ya mokie na population bafutaka pona entretien ya forage oyo soki ofuti 50 francs congolais oza na droit ya 20 bidons ya 20 litres otoka mai ndenge olingi nsima ya badiscours ndenge na ndenge ceremonie ya inauguration ebandi kosalema awa ministre ya développement rural ye moko akati kiteni na titre symbolique bandeko ntango bafungoli kaka pompe boye botala mai ndenge ezali kobima ya kalite ya kitoko population nyonso batondisami na esengo ya solo misala oyo nyonso esalemi kaka na financement propre ya ONG a dire mpe bazwi lisungi ya église de Jésus Christ des saints des derniers jours oyo batiaki bango poa monta total ya misala oyo nyonso esali 3 500 000 dollars oyo ezali œuvre ya munene oyo bandeko ya ONG a dire basali mpona population nyonso bakobénéficie na ngugoto oyo na cadre ya 5 chantier bango bazolemba te kotia poa mpe koede gouvernement ya mboka ayekende liboso misala oyo esali 3 ans mobimba mpona esila lelo bana ya Luputa village Chwabobo na bavillage nyonso ya kati ya province ya Kasai Oriental bazali deja komela mai oyo ya kitoko grâce ya ONG a dire asaleli bango tala gouvernement congolais ba ONG ya kosoutenir yango parce que baza ba congolais bazosala mpona intérêt général ya ba congolais nyonso ONG a dire tondimeli bino po bien-être ya ba congolais ezotala nde bino matchi oyo na cité ya Luputa ebetamaki Chintunga. Pona
ko suki sa moya ba mama malamu onje afa jema oyo kuma mekepa mama Véronique Kitenge bango ba kenda ki ko sunga bande ko oyo ya centre hospitalier ya Kinshasa pona ko pesa bango ba vivre frais biloko ndena ndenge pote bandeko oyo bazwa nzoto kolongono lokola souci ya onje afa jeme zalaka ya ko soutenir ba enfant pe bandeko oyo bazeli na malnutrition asuka ki wana te na centre hospitalier nganda pe asala ki même geste ya ko pesa biloko ya kolia pona ko sunga bandeko oyo bazali na problème ya kolia ezala ki na ba miliki ba sucre ba sorgho mafuta pe biloko ndenge na ndenge na suka na yango Mama Véronique Kitenge alobaki boye. Moi oyo za moi ya ba mama. Tolobaki moi oyo kutu teka ndengwa na se ya moi eleka. Te otala bana na biso pe baza na malade ya malnutrition. Otala bango place ba bandaka ndengu ba sumaka bango. Yango wana toyo otala bino bino. Souci ya onje oyo afa jema ezali se moko ya kolite contre nzala. Pona ko permettre moto nyoso azwa ta mwa eloko ya kolia bango basala kama makamu ndenge na ndenge kasi na cadre ya clôture mois de la femme basungaki basungaki ko bino ba onjo botikali maloba kaka ya pamba ba geste zati terrible mama Benoît Muzito Muyaya présidente ya ONG Hope for Handicap asangisa ki ba mama nyoso handicapé Oyo ba tambola ki mokolo ya le 8 mars pote bango pe batika la simate baye babongo ko marke presence na bango liboso ya ba congolais nyonso basangana ki sima ya défilé elongo na ye moko président na bango mama Benoît Muzito Muyaya na se pomme fan na centre na bango ezalaka na Kasavubu kuna nde sika nini basolola ki masolo oyo etali bango pote baye bako faire participer mwasi ya handicapé na makamu nyoso zali koleka na mboka kuna mama motema malamu arataki occasion wana te pona kopesa ba mama ba handicapé maputa pote bango pesenge ba lata bakaboli mwa eloko ya kolia mwa kopo alobi ako sepele sika ya bato mpiyako ya mboko te ako sepele sika ya bato bazala buzuite asepeli akati ba vilere ba personne handicapé ba veve ba fele ko afete na bango esika moko yebi sangali noyebi nayebi mote mosusu akokumisa kuma na ye te Mama Benoît Muzito Muyaya, présidente ya ONG Hope for Handicap, azali déterminé. Et loko ya boye pona kosala ngo, esengeli ozala motema malamu makasi. Bundaka ka boye, eko simba, ete ya babisusu. Terrible. Na cadre ya 3e anniversaire ya Lingala Facile, bakado ya ndenge na ndenge ezali koya, bandeko ya ONG Organisation Mondiale des Disciplines du Christ, OMTC bayaki kosala baton ya ndenge na ndenge na Lingala Facile bayambi bango na bakonza Lingala Facile superviseur William Bibu bapesi baton na bango ya ndenge na ndenge oyo babimaki mpo na Lingala Facile delegation kumbamaki mpongo na bakonzi ya OMTC boyoka ndenge moko na bango awa alelisi lokole vi musala bazosala eza musala moko malamu pe biso tomona eke no ifo ko encourager esika malamu evandi yango moni ndotoye na délégation ya OMDC pour remettre le kéo tozanango bolingo tozanango pona Lingala Facile eza ya munene ya solo journal télévisé en Lingala Facile eza sou na eloko ya kolakisa te na Kinshasa to na Congo Mobimba to na bato balandaka biso na monde entier parce que ba information ya solo makamu nyonso tosalaka yango ezobota ba fruit ya boepe ba cadeau ezo continuer toujours koya match eza bien Batumini bemitunaka ndenge nini G24 groupe de 24 communes oyo ezali ONG Jean-Marie Lukulasi asala pona kopalier na likambo ya social ya bakongole e komi na batu ebele en moins d'une ya pamba bota la secret oyo sala kake Lukulasi Jean-Marie elongola G24 ONG na ye pe fondation na ye Lukulasi e koma na population est belle simanaye tala soki abani mosala na tongo awa na ville province ya Kinshasa na siège ya ONG G24 oyo ezali na avenue prévoyance numéro 6 na commune ya Kalamu na quartier Kauka ndenge ezalaka
Bande ko Jean-Marie Lukula sinane 2010 oyo na biro na ye ayamba batu ya ndenge na ndenge ba handicapé batu oyo bazena ba cancer botala niti awa mwana mobali bozali komona ye abotama na malformation soki azali ko sala pipi et bimakala pasi mama na ye yaki na ye liboso ya Jean-Marie Lukula si Jean-Marie Lukula si amemaka mwana na nzoto botala ndenge après qu'on explique dengue Jean-Marie Lukula si a lelaka ezalaka pasi pe mawa kasi Jean-Marie Lukula si asunga libota oyo koloba kutu te ba mama koko ba handicapé basi ya zemi Jean-Marie Lukula si botala kutu ndenge azali koyoka ba problème na bango na année 2010 oyo Jean-Marie Lukula si abimisaka ba mabota ebele oyo bakangamaka na bopito bazangaka bakisi bazalaki pene ya liwa nyonso wana Lukula si Jean-Marie asungaka batu yango na ba mama na ba papa oyo bazwa lisungi epa ya Jean-Marie Lukula si elongo na ba famille na bango mobimba lelo bazali na kati ya G24 oyo lelo ezali na plus de 11 000 personnes bazali kondimela Jean-Marie Lukula si Botala bino moko mwana mobali oyo ezala na butu ezala na moyi ezala na mvula ye asungaka toujours population surtout ba oyo bazali na pasi tala yango monaka ba mama bandimela Jean-Marie Lukula si po ye litoyi na ye eyokaka ba problème ya bato nyonso nzamba pambola bino lisusu eloba Jean-Marie Lukula si terrible. Tant qu'on
Nazalaki kofongolisa bureau ya sika ya fondation Joli Kenda na Mbudi alekanaki nzela oyo ya Magzal amonaki ndenge nini nzela ebebi yango wana maman Joli Kenda na susi azalaka nango azongaki lisusu na nzela oyo tala ndenge afandi na ba maman ya Mbudi basololi ba maman bayebisie posa na biso ezali maman osunga biso na mai o etelemaka telemaka awa na Magzal tala motuka ya mabanga ndenge yaki na miniti ya botangi basopi yango sutu bamama batiaka bamesa na bango kotoyo basepelaki makasi yango balobi fondation Joli Kenda na Mbudi na maman Joli Kenda batikaka bango te po soki bayebisi Joli Kenda likambu bazomonake eza kokokisama mbangu mbangu na Mbudi fondation Joli Kenda evandisa masolo mobimba ya sol. Bandeko babolingo na banzi ete bino moko bouti komona bandeko oyo balakisaka bolingo na bango pona susi ya mboka pona kotalisa ete bango balingi solo mboka yango ete touti kolakisa bino bandeko ndeko moto moko te na mokili yako koloba ete azali koganga ganga ete alingi mboka alingi mboka a 8000 km me atikala kosala eloko moko pete ya malonga pona mboka na ye wala nde bato ya bango tobengaka bango ba escrow ba aventurier. Epi na kozongela yango ata 1000 fois ndeko na Congo tozali na Moïse te. Soki Moïse bato biso to benga Moïse ba Moïse tango mosusu ba Moïse ezali Joseph Kabila na gouvernement na ye na mosala kitoko bazali kosala pona biso. Lelo na kati ya Congo komona un simple citoyen un pauvre aza na problème ki ke ina bureau ya mokonzi ya ministre bandeko mbala ya liboso na mona ete ministre ezali kotika bureau na ye pona ko s'intéresser na makambo ya moto oyo azali mobola pe ministre ya kei pona koyoka ba makambo nini oyo ndeko alobi ayaki kobengela ye. Est-ce que na ntango ya deuxième république ezalaka na ntango ya deuxième république yo mobola soki ozali koya oza kutu na ta ya komona ministre te bakobanda kaka kobengana yo parti ya porte ya entre yango na bandeko babolingo tokumisa nzambe ntango bato mosusu balobaka ete na mboka na biso ekangola minano te ezali na kati na kozinda tokozela mokonzi oyo akoya mokonzi yango nde nani mokonzi yango nde nani oyo akoya kosala bamakambo minene mpo ete oyo deja bazali kosala na Congo bandeko oyo bakonzi na biso bazali kosala na Congo soki ozali na motema ya kibonzambe te okosala yango epai ya bapeple te ebongo mokonzi nini yango akoya wana oyo akoyela biso motema oyo eleki bamitema nde ya bato oyo bazali kosala malamu na Congo bomoni ndenge bazali kodistraire biso bandeko bino bosi bomona une veuve aperdre lopangu na ye mobali na ye akufi atikali ye na bana bafamili ya mobali babotoli ye lopangu apres omona ete ministre akei akotili likambo yango ate alandi ye bazongiseli ye lopangu botikala kaka komona yango boyebi na ntango ya deuxième république bafamili boni babotolaka bafamili ya mwasi babotolaka bandeko basi bamapangu aloke mwasi mobali atiki ye na bana ifo bafanda na lopangu wana lelo bana mingi oyo bozali koloba bashege bokomi kobeta tolo lelo boyebi teke ezali nyonso tu bakonsekuense ya ntango ya mobutu boyebi bantu boni oyo babotolaka bango balopango bandeko il faut tozalaka na esprit il faut tofungwama totikala kaka na bozoba te na koloba lisusu eloko moko lelo bato ya mobutu oyo bamobutiste na poto oyo bakomi neti bato moko baza likolo ya ngomba baza kotalaka kaka bamakambo na se soki bamoni erreur bakomi koloba ezali neti ndenge nini soki football ezali kobetama bato oyo bazalaka libanda epai wana asali bien te soki ngai nde nasali boye me soki bozwi mpe moto yango bokotisi ye na terrain bandeko fouter koleka kutu na moto oyo babandaki kokorige mpona nini alobi boye bandeko lelo bamobutiste bakomi nde non kote kuna bosali boye te top bazali koyeba te ke lelo bakomi ba conseiller mpona makambo ya Congo me tokoloba boye boyebi mokolo moko boye bandeko babolingo mai ekendeki na Congo esalaki soki une semaine bato balobi lobilobi bamobutiste mpe balokola bavandaka te bazwi basombi likambo yango na poto bakomi kokoma yango na bainternet ntango ya mobutu kutu boye te bandeko bino bakongole bovandi na poto yango nde tolobaka ete il faut bakongole ebele
pas s'intégrer. Ce qui est intégration, ils allaient pas s'y faire mawa. Pas la nini. Bino bozali ko yeba teke na tangu ya Mobutu. Ba courant. To. Ba mai. Oye Mobutu tangu Mobutu azalaki na gouvernement na ye. Bo yebi ba tiyo wana oye ba belge batika. Tanga na depuis époque coloniale. Ti lelo ba tiyo wana ba changer yango te. Bino bovandi na ba ponte bo mona gaete. O komona ko lega ta musuna mwa ko mwa bo moni ete bazali ko sala musala ba ko changer ba tiyo. Soko tuni le bino tiyo esali deja 20 ans ou bien esali deja 15 ans. Mais la Congo va tirer la gosse là, y'a un côté, mon bout de salagé, y'a un côté. Y'a un moment où Joseph Kabila n'a gouverné, mais n'a pas allé qu'au salaire, ni surtout même maintenant dans la régime des eaux. Pas dans la colline à changer Batio. Mais tant que vous allez qu'au changer Batio, et vous allez pas dans le monde, mon ami, vous pouvez être maillé, bima normal, dingue, vous allez qu'au bima avant. Mais vous voyez, vite que Batio, mon bout, tu vas tirer la bino dans la Caracas. Ouais, les lobes, vous allez qu'au salaire, ma quelle est là. Bino lelo bozali koloba mais ngana ko yebisa bino boye bato mingi bazali ko yebate na tango ya Mobutu ba makambo nyo suto zali ko mona ezalaka mais lokole ezalaka ba bilongo moko ezalaka ko sala mana ndenge ete kamera ezalaka interdit ndenge lelo tozali ko mona lelo po ete Joseph Kabila pesi liberté bozali ko filmer pe ba bi image ezali ko ya mais na tango ya Mobutu ezalaka na ba makambo mosusu pe ko mona ete ba kwe mosusu mai kenda panda e moi mais lo bandai ko lobela yango te ezalaka ka ba makambo moko ya sese. De ceux qui parlent bien, pas ma cambo et tango et mon bout de zèle qui est grave. Mais les lois, et bah tout quand on va qui m'a qui, bah comme il colinga koya, on pense à koloba n'importe quoi. Pendeko, n'a goye bisanabino bandeko. Il faut boye bayangoete. Congo na biso, il faut dos sangisama et les potos qui n'ego tonga mboga. Tolanda ba cambo et ba opposant au te baza bato et l'okuta ba menteur. Kaka bato ba bomeli biso mboka. Les lois comme il y a qu'on se fait un roi Moïse. Ndeko, yo si mona Moïse. N'a pas pensé à bino ce qu'on exemple. Bino parce que mona Moïse, ta un zabaye, bisa gye kende qu'on sauve bana Israël. Après Moïse, a kéye a bandi souko liya kop naba. Naba égyptien. A kéye goye bisa mokonzi abe égyptien. A soge ou pesi nga mbongo tala na zana kop mongo an zamba. Pesi nga yon na balobie tena sauve bana Israël. Ndenge zali yon na yega na liya kop na yob. Don ton zala gaga na yob banini. Pesa gaga na mwa mbongo nga na roko sa gosa bango gaga na okom sa bango di kote ya. Ya mer rouge. Tang na okom maguna loko la nzamba lo bagi tena beta nzete na mer rouge na robeta tena osa la gaba manevre ti to retrene. Wana bo woyaku kangabiso. Jamais Moïse a sala ki mission na yeti na suka. Mais ba Moïse na bino ya lelo oye bozali ko benga ba Moïse. Bo yebi ba jeni ba sala bino na tango ya deuxième république. Bino bozali ko benga moto Moïse ba to bazali ko kufa. Mais ye zali ko liya na yende Mobutu na Guado. Bomoni. Ba mbongo zali ko uta Guado zali ko kita. Ba jeona nyo so tue eba laki. Sini ya monene bandeko nzambala ki sabiso me mingi ba chaka yango katye. Sini ya monene yegi ko moni tsa mamoko yo Mobutu a belaki. Oh le robot bazali ko lobo na sala ki yango na cadre humanitaire banini te bandeko ezali ba signe na bango po ite bazala ki bato ya ba maison bazala ki bato ya ba maison mystique bandeko ngana ko yebisa bino eloko moko signe moneno nzambala ki sangi biso tango Mobutu a beli na pota suka bo moni ndenge papa etienne de segede yaki mbangu na cap martin pona ko kuta na Mobutu. Ezala ki sinye monene. Parce que na tango na ba peuple bazala ko luka solution, o ya ko gabe ko tele malo ba ite bomba peuple tala boye. Non! Yes, ko na tango la, na tango ba peuple ba ko luka solution, yeza ko luka solution ndenge nini ko mi fute la tika ya ko tala Mobutu. Bande ko, ba biloko wana soko sele examen de conscience, o komona ite ba papa tele di sekendi yo, bazali ba te ko pesa confiance te. Po ite ta o nyo soza ko ebisa bisho zali pam, bazali ko prepare nde tere po na mwana na ye etienne di sekendi. Bato mingi na poto bazali koloba yango na sese biso tozui okazion pona kobimisa message ya bato bazali koloba ezali na bato mosusu bazali koyemba pe oye chichi oye chichi me na sese bazali koloba ebongo ba masolo oyo bandeko oye tozali koyemba bino bato mosusu bakomi koloba soki tomoni elongo te ba parti ya IDPS tokokende kopanza yango apres les 6 ezali banani kaka bato bagende koasiste na discours na ye yango na tozali koloba bandeko bomi kosa te. Bomi kosa te mboka na biso ezali susu na tante ya koya kosela biso ba galerie ba nini ono.
te mboka ezali na besoin ya moto akoya atie libanga to moni evre to beteli mabongo to lingi lisusu ba discours te po ya wande motela lisaki biso pe botika ba discours wana ya koya koloba ete ah soki bo voter moto bo ende dans deux jours bongo na Congo échanger botika ba je wana to lingi yango kutu te lokuta na lokuta bande ko babo lingo na banzi ete oyo tozalaki na yango yango wana lelo bomoni ete ngai na zali ngai moko mama Rosalie po ete papa Roger a déplacerki akenegi kaka na mboka ya ngambo po na makambo oyo etali kaka ndenge nini ba information na biso tozwaka akenegi kosala mwa ba enquête moko boye na banzi ete mokolo mwa lobi nde papa Roger akozala awa donc akokoma na butu makasi mingi me lobi na banzi ete tokosala na ye émission mokolo ya lelo ezali kaka ngai moko mama Rosalie lokosu nde nazali na bino awa mpo na kopesa bino lelo ba émission mpe kotalisa bino bosolo na oyo etali mboka na biso la république démocratique du congo yango na ntango oyo tozali koremercie mama Odienne lokako ya ONG Elcos na geste osali nzambe apambola yo pe ONG na bino nzambe apambola bino ya mingi po ete bamama wana bazalaka na besoin ata omemeli bango ya mingi te me présence ya bato nde ezalaka nécessaire mpona bango yango ete tomoni tala jeune fille jeune femme congolaise oyo akei korendre visite na bamama wana ekute nango mpe ye eloko ta par bien na ye ya vio me bamama wana bazali na esengo me baoposa congolais na biso oyo balingi meme kolia biso bambongo banini bamipesi batitre ya minene o moïse o boyebe bakombokaka ya minene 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 balingi babengaka bango me makambo ya kitoko ezali komonana te visavi na bapeple oyo bazali koloba ete bango nde balobeli ya peple tofungwama tozala mayele bandeko babolingo oyo tozalaki na yango yango wana na nsima ya bangonga nde tokotalisa bino basango tobombeli bino ya radio zumbel 1000 merci bandeko babolingo na bandi buti kolanda emission na biso oyo tosilaki kolekisa yango po ete boyeba masango nini oyo bino mobande kozela na banzi ete moto na moto asili kotire leso na ye na oyo esili kolobama na esika oyo yango ete tosengi na bino ete boboto ezala na bino na bafami esika bozwani na banzi ete mbala ya nsima biso boto ya zumel 1000 tokozanga te mpona kopesa bino lisusu basango oyo esengeli mpona bino tosiki wana mpona lelo merci mingi www.zumel1000.com ezali wana mpona bino na banzi ete bokozala bisi te nsima ya bangonga nde boyebi nini oyo tobomeli bino merci.